Jungle. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingele's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bindo isolomoga gobezo. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyosto na mona na YouTube. Émission y'a bien, bagago y'a bien, ba théâtre y'a bien. Yo soya malamu yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana yebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezio. Chez Landry Kingelezio. Makambo ya solo eza awe chez Landry Kingelezio. Makaga ya solo eza awe chez Landry Kingelezio. Masolo ya solo kuna teo chez Landry Kingelezio. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, Kobosana teo chez Landry Kingelezio. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous chez Landry Kingelezio. Mwana mama niese tulenge nyange chez Landry Kingelezio. Yaya Clovis, yaya Brunelle, yaya Annabelle, yaya Gladys. Le Alfred, le Kanene, le Kakage. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio. Papa Gladie, papa Paracle, papa Banebele. Le pot de maman Gilles. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingele's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bindo isolomoga gobezo. Nakuta nina shende moko ele. Merci bandeko balandi batal magazine motona na bino pebi yano na bango ebongisami pe epesemeli wa bino leki wa bino mwana wa bino Dete Landry King na nsima ya kamera naza na mwana mboka ingénieur Kevin na réalisation naza na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makase coordination ya Dete Landry Kingelezi mituna na bino pebi yano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi bai banso balandaka biso na mikili mi poto pe na mikili mi Afrika topesi papa Siku na Belgique topesi Patrick Kiame na États-Unis d'Amérique topesi ye mbote mingi topesi lisusu mama Blandine Wazunga su na Afrique Sainte topesi ye mbote mire jusqu'à Rebelove na français tobosente kopesa venanga la Jos Mbala na Allemagne pourquoi pas tobosa Claudel Ndombel Tishik Ndombel Arlette Nzinga na français topesi mbote Mnatoke na frère d'ici esika ya maître Gabi Kawele azali topesi mbote topesi mama Chancelvi mbote pourquoi pas tobosa topesa Brunel Kingeles Clovis Kingeles Akasia ingénieur Kevin ingénieur Graciano Masamba Google Soda makasi mema biso toleka. Voilà, merci bandeko balandi batal magazine motona na bino pebi yano na bango ndenge tolobaka kaka awande esika esepelisaka ba téléspectateurs o balandaka Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès Tulenge. Vraiment esalaka esengo mingi tango papa Siku na Belgique atalaka papa Apo Salimba mwana ya mongala soka bandi koloba likambo ya tata Simoni Kimbangu fumwa longo fumwa di bundu esika mama Blandine Wazunga so azali mbote na yo papa Apo Salimba mwana ya mongala. Mbote c'est papa Apo Salimba mwana mongala. Mwana mongala. Voilà. OK. Boni santé na yo. Nengozo mona santé kitoko, nazabina santé de fer en bonne forme, surtout que nauti na mboka boule kamba nouvelle Jérusalem nazalaki kuna pona milulu ya le 8 juillet na tikalaki lisusu lokola nazala mwana ya chorale des enfants Kimbangisti Koriki nazalaka grand bassiste et puis lelo o ebiso tokomi mikolo tokomi na donc na ndenge chorale ezali génération ezali wana biso toza na sommet pour au bateau tambusa na biso toi génération moko maman Philomène coordonnatrice adjointe deuxième bien sûr
et sur na bossa en 65 ngana bota en 1962 bon ba kulut ne se cause la papa momo donc tout ça presque biso surtout génération 60 biso 62 ba ya moro ya dinze 60 il bazalaka ancien président national ya Koreki donc bref biso lelo ne tout ça ba kolo te ba ninga musu baza kuna ba papa Léopold on a 63 papa stratège on a 61 ainsi de suite donc lelo les abisso aussi ba ya Sadrak 60 ba ya Sele 58 donc biso lelo on tout ça na ba kolo na kati ya choral wana yango wana fête ya milulu ya le 17 juillet à Koreki na ba bazala indifférenté et bon ina zala sur place donc tant aussi ici milulu ya le 8 juillet na vandaki na Nkamba en ma qualité aussi à chargé de mission pour mes salariés avec Mingi Eskonzi, tous les rappels pembeni à conseiller en charge, conseiller direct en charge de l'administration, papa Zako, le général. Matondo mingi papa apo vraiment mama Blandine wazunga oyo kindengi papa apo oyo azali chargé de mission ya tata Simoni Kimbangu fuma longo fumba di bundu ya solo papa apo tolingi to tuna yo motuna moko avato kota na sujet na biso oyo to yeli kasine motuna na bino pebi ya na bango ya solo boyo kindengi papa apo malgré pesi flash na zali kozongela biso mama kwankia di oyo zali ko benga mbuta azali susu te atikaki biso esipe tokundaki ya solo ye azalaki ndeko mama na biso na kati na lingomba azalaki mwana ya tata dialungana ya solo batu ebele balobaki n'importe quoi oyo mwaleki ya nzambe to ya nzambe akufi toki ndenge nini batu balobaki lobaki mais biso toyebi esika tokendaka soki yo yebi te okoyeba yango na magazine oyo motuna na bino mpebi yano na bango ya solo papa tozongi lisusu mwandambo ezalaki boni na liwa ya mbota kwankiadi azate Nkolo Yesu mwana ya nzambe ye moko nzambe atika mokili ya kufaka eza normal papa Simon Kimbangu tolebi Dieu le Saint-Esprit atika mokili oyo papa Kisolokele papa Dialunga na papa Diangenda la Sainte Trinité babotamaki na papa Simon Kimbangu pe mama Mwilu banzambe na biso batika mokili oyo bongo mwana na bango mama kwa Kiadi mwana ya liboso ya papa Mfumambaza papa Dialungana grande sœur ya papa Simon Kimbangu Kiangani na ba petit fils ya bakoko ya papa Simon Kimbangu obaza vivant ye mutazalaki mokolo na bango nyoso hormis ba obatika biso ba obakendaka ba papa Jean Wamba ba papa Kisolokele Kimbangu ainsi de suite ye nazalaki mwana na bango wa Yambo mokoko ya papa Simon Kimbangu wa Yambo eza na normal liwa moni mutafo ko changer pièce de rechange batie moto ko tambola malamu ndenge mo pena nzoto na biso bato biso loko les nzoto corps humain tango ju bokono meko salisa zobika wa ekomi na moment oyo pe nzoto esengi nzoto elembi na bokono za nango so tata nzamba ebite mokolo na yo ekoki mokono ekoki otiki biso ndenge bezaki ya mbuta Kiadi mbuta kwa Kiadi papa Simon Kimbangu Kiangani soki tokufi eza nde poto kende komona nzambe na tango soko tambola ndenge ya bosolo osalaki malamu okomona nzambe kufa eza nde pona kozwa tozwa lisekwa tokufaka po tozwa lisekwa toke na vie éternelle soko tamboli na solo bolingo mibeko misala so tamboli na solo te kufa ezali okende na lifelo biso tozana lika ete mama na biso tokwazaki mosaleli ya nzambe ya solo ya sikisiki kufa na ye eza nde lisekwa na ye lokola pasi na descendance consanguine ya papa Simon Kimbangu nzoto na ye eza na kati ya mboka Nkamba so tali na kote heliport kote hélicoptère ekitaka batiaki nzoto yango esika wana par rapport à vous continuer tout monaki na bililingi na ratelki tout monaki mbuta wanket ne balobaka na biso to pesa mbongo ya nzete akendaki kolo na nzete epsika oyaloni nzete to monike esika pe bakundi wana elakisi ni place wana merci moni ngaso na zoloba mingi basepelaka po bazwaka bina la vraie information à ma qualité à charger l'émission ya mokonzi mingi ya comment journaliste kasi na journaliste nazalaka journaliste ya wana lokwa nazana matière il faut na pesa kape makambo na ndenge elongo bani na ndenge esengeli na Nkamba ndenge zali mokonzi wa Bule papa Simon Kimbangu Kiangani chef spirituel pe représentant légal
avant nanda ko tobanga résidence officielle ya chef spirituel o papa de Lungana atongaka puis papa de Lungana avandaka tango mikona ekoki atikaka biso lokola moto akitana kina bokonzi na ye mwana na ye ya mobali wa yambo papa Simon Kimbangu kiangani akipaka ndako wana ezali résidence officielle ya chef spirituel nyonso oyo akozwa bokonzi po atambusa lingomba ndako ya bana uvanda yango wana so oye na Kinshasa résidence tobengaka chez nous da 3 na centre d'accueil yango nde ezali résidence officielle ya chef spirituel papa Zako ya vandaka oyo lelo bandimi bazo benga maison blanche po ezalaka mur ya pembe ezana peinture ya pembe en diagonale na mausolée place hélicoptère kitaka to benga héliport nazo ke ni pona répondre na motuna na yo on passe papa Zako azalaka ba marche moko ezalaka wana ya comme na période moko boye bato bazo côté sur na marche wana te baninga ba bisu sun kamba te bazwa information marche wana bato ba matarasu su yango te alabaki oza mausolée ni ba miso ba yakana ba makelele belé kitoko te ba chorale beza ko répéter na ba flûtiste bioza flûtiste on a répété na ba marche wana autant na héliport wana ba pied gauche bona ko sala ba exercice na bino ya ba surveillant abaki non fini et ba chorale beza ko répéter nzinga moni nkamba eza ko bongwana et comment na moment moko papa Simon Kimbangu a lancé une opération ya kolona banzete pour tout na banzete pour na ko garder espace vert na mboka nkamba Jérusalem mokolo moko boye ce qui na bosani te to na 2021 faut en 2019 ce qui na bosani te ba kolona banzete wana papa Simon Kimbangu mutakwa kiadi papa Zako papa Mbenza papa Joseph kiangani diangenda ba otobenga papa Rigen andimite mkolango ya salakate na mama Marie Mwilo andimite ba mama Marie Mwilo kwa ntona andimite bazalaka tamba kona ba koni banzete ba loni banzete to bana lingala mama kwa kada lona kinzete na ye wana enfin loni nzete oye l'accepter symbole ya kolona nzete papa Simon Kimbangu ni mokonza lingoma palona ki papa Zako papa Mbenza curieusement tango oyo nzota ya mbuta tubenga mbuta mama kwa kadi atika kibiso ezali ne sika sio bakotia ye wapi mokonzi abule en concertation na bandeko na ye papa Zako papa Mbenza ba ko apprécier ba décider na ndenge na bango ete ba kene kota na sika oyo balona ka banzeti wana tamba yaki papa Zako atalaki ba apprécier non il faut mbuta akundama nzoto na ye ekita awa et ko pesa coïncidence car ne sika oyo na ranzete ba papa no solo na ranzete na bisika yango omuni makamanza mbenga na tuna papa Zako na bi papa tango yo zolo baki batuba les calces sauté ba chorale répéter awate ba sala ka répétition côté à papa Zaka honneur et na tribune kuna ba na terrain kuna polele et ba survient ba sala ba parade mon ka ba côté kuna oye baka abi apo c'est grand-père qui me guidait, qui nous guidait. Et moi aussi, je ne comprenais absolument rien. Juste après la mort de notre sœur aînée, on se rend compte que la disposition de et ça qui nous a pour nakubongisa et si ka oyo nous autres akulut na biso ekokoma. Ce que comme il a qui été plus tard un jour pour tout ça éternalité. Ezala ba bango pe lokola bazana kati ya libota wana banzoto bango ekokitaka na bisika wana vous comprenez abi c'est maintenant que je me suis rendu compte que na banda ko sala yango c'est grand-père qui nous guidait qui me guidait pour notre disposition wana et voilà aujourd'hui mbuta to tiene sika wana ngabi me papa eza hasard tabi ba pose ça c'est nkamba kozana nkamba grand-père agidara biso. En Kamba, il a le corps de notre grand-père, il a le corps de nos pères, de nos vénérés pères, qui sont lesquels, Dialungana et Diangenda, le corps de notre grand-mère, Maman Mouille. Pensez-vous que bako guider pisoté, bako inspirer pisoté. Donc, bref, papa journaliste, ezalaki hasardé, donc étant en marandingwan.
biso to beka ki ba papa na soso ki autre ça bango le so batiki biso et manzoto bango e kende na cimetière o soit yango mekintuka soit na oyo to benga ka sokotora na côté papa Toubi le na Toubi le grand animateur moi na corriger avant da ba côté kuna nzoka nde nzambe ça na programme ne mosusu donc kolona nzete wa sotali besika yango ba bongisa yango kutu ba nzete yango kutu ba longole yango donc ba bongisa yango kitoko ya soso zamba te et place on a ba kangi yango baza ko aménager yango bazo bongisa yango na mikoleko ya ekozala kitoko soso makasi koleka et mausolée ya na ndenge bina digne de nom pona ko tsanzoto ya mama ko bongisa ndako ya mama donc voilà église oyo azar ezalakati voilà et nangana sala susu parenthèse mise au point makasi nse moto maka lingomba ya Thomas eutana lula mokonzi se moko bandimi nde banjelu nanzi mosusu yango na Thomas ya Nzambe ayeyi voilà donc banzembo wana nzoka ezola saki tata Nzambe ayeli bela papa dangi na bayaki papa ki solokele papa dalunga na papa dangi na bayaki libela bango batiki biso na nzoto kasi baza libela mokili baza lisusu ndini to zozoka nga na pesa exemple oyo ngai na vivre grâce à la chercheur te gona sala ba recherche au 1 plus 1 au tali chiffre boye au 3 au ngai te ngaka on a un avantage privilège les on a collaborateur moko ya ba collaborateur le plus il y a privilégié pembeni ya papa Simon Mbangu kiangani naza chargé de mission ndenge za katozo mona batata na biso wana batike biso na otanga ba kombote papa wanzunga sai consort lelo c'est nous pour tout ça pembeni na ba papa naza na cabinet les photos profiter d'expérience tout ça nango to kabulaka na baninga otali kuna na côté lingomba ba papa katembo bazali ba premier suppléant ba papa umba ba papa modudu papa modudu un ami na mbula zale kinanga ya mbula moko te mibale ah bon mais oui to tanga bona ngilima abenganga oh ene na rien c'est ngilima biso ba ene na biso na 6e bango na 4e année des humanités voilà bango na ba papa médaille au pasteur na Londres na Grande-Bretagne mais pas modudu na mbula zale kinanga mais aza minanga respect à la makasi ngana ko pesa respect pour za premier suppléant il pas ko pesa nga respect pour na za membre cabinet balobaka ki fumu kindandani voilà donc respect ça réciproque mais lelo oyo lelo za biso na bango za collaborateur ba papa eza normal donc ozomona makambo na zolobela ndenge ezali et donc mais likama Nzambe hasard ezalaka te tout le bi na beta c'était ba papa bazali donc ce que vanya papa Simon Monkianga ntango za ko yamba ngana observe kaye ozomona mutu aza na patience ya koyoka moto soka zoloba non patience wana il faut ça mutu normal to kokangote donc a décourager raté à l'embarnaïté avandi contrairement au limbi c'est ça polémique quand avandi na bande ko na bango mingi bazari na 26 ou bazana 26 Arma, Alphonse et consorts. Sois bref, je suis pressé. Et ça polémique. On a monsieur Zanega sans foutise, Moussa Charles a zopé son botte, personne en botte. Mais bon, papa zopé son botte. Ça va? A considéré. Donc, on a ça la observation surtout aux hommes on a critiqué. Aux hommes on a papa Simon, Bonzambe Zanaye. Patience ya koyoka mutu to tole bien o papa dangenda mobimba penza kolongola te kasi papa dangenda to solo kanani kasi ye wanati okende otala papa Zako ngana za na cabinet tant besoin travailler na ye système de travail na ye je vous dis bon ça la travail ndenge nini bon ça la texte ndenge nini ce gars yango abani ko manuel yango mais papa oyo intelligence eza wapi au moins intelligence ba bota marango eza inné eza intelligence moko ya bonzambe eza kati na ye ndenge banda ko papa ki solo kele azana mayele moko o mindele bazala ko kamwa ye ngana lobi boye ce pas ba incarnation bango moko ce pas le ba nini bango moko que toujours le papa ki solo kele kasi papa zako nyonso ya papa ki solo kele eza papa zako ti non c'est na silisa na solo ba ngo sans commentaire sans parti pris sans flatterie. Mais nous, ça ne peut pas que se loquer de Zoluka. Le système de travail. Et là, un monsieur très gentil, mais sévère.
Donc alinga kate okene papa qui soloke la sala ki kene quatre chemin likambo très sévère mais très gentil généreux alinga komona muta souffrir te nazana noko ya mwasi na ye ya ba témoignage oncle Yorgo to oncle Yorgo ancêtre aloba na ngalo bi na motema moko abina mokilo na mona mutasa loka papa zakoti azana amour moko incommensurable alinga komona muta souffrir te donc au kabaïza na ye apo on a aloba na ngana mokili na mona mututi papa soka mbongo et asala kaboy mais papa zako so ze pa na ye bazako peut avoir $10,000 na mokolo sili sans pour autant n'ata bana na ye mwasi na ye kako kabela ba tu vois le problème no papa ngai na ndako bana bona combien 500 apesi donc akopesa mutu 500 300 1000 azomona ngo abia punga malamu batu bazala bien na sale sabatu ke na kamata asimba ngote asimisa na ba collaborateur ne bazawana simba ce qui m'a posé problème mais na côté travail ko sakanate très sévère très rigoureux o nga pasteur o nga premier discipline soko salika ka mbeba na travail na ye boko kanate mais biso na cabinet azo sala musala apesi notre travail bo sala tant boye nango bo tangela ngana na dictat bino bone ko tant place oyo ye alobaki ndengo na te so bino bo bakisi abi je n'avais pas dit ça allez vous la levez vite donc hôtel mais vieux oyo la ndenge nini kasi to solo ka papa ki solokele kasi ye wana kasi te ce qui bolo ben incarnation bino kaka mais ngana sana ngabula ngazo ba ngai ndenge na yebeli donc papa baya ba fanda biso libela basa na biso awa surtout ke côté ya papa dialunga na otobi fuma mbanza kolonkamba pona misala so ba to binanga bolo papa mbenza yene kolo yesu mais tozalaki na 5 mois na Kinshasa na papa Simongi Mbangu kiangani nana tongi nkamba nana silisi musée nana lakisaki bisika nini awa tokotonga donc yebe na papa zako yango moni na nkamba pona kotonga faut komona papa mbenza donc azawa na fuma mbanza tata na alakisa bisika nyonso awa bokotonga loko awa bokosala boy ayebi nyonso musée nana tongi yango nana silisi yango biso totunaka biloko ye mdazo ko superviser misala donc nana tonga nkamba nana lesaka nkamba tumitu na rati ba fete za atiza ndenge nini lia ndenge olingi ofuta un ronté au centenaire au 8 juillet au fait beaucoup lia beaucoup futa un lekuta te c'est papa mbenza mfumwa mbanza kolonkamba kasi yango na ngana ngena loba na émission oyo papa dialungana fumwa mbanza abota papa kisolokele tozana ye abota papa fumwa mbanza tozana ye abota papa Simon papa Diangenda kasi bango donc so tandinga ba travaillaka papa Simon kimbango kianga chef spirituel papa Zako conseil direct en charge d'administration papa Mbenza conseil direct na Itali kotonga nkamba infrastructure kolesa kasi to lingi nini to lingi sala mani ba changer bilongi il pose la kisolokele limbisa na tanga pose la papa kisolokele faut tamagana kisolokele pose la papa dialungana faut tamagana papa dialungana pose la papa diangena faut tamagana papa diangena système ya nzambe aza mystère au moninga compliqué a compliqué existence donc di kamango tikala na bana ya fumwa mbanza yango wana monaki tangu bana ya papa diangena bana pa kisolokele bakeba poto banini fumwa mbanza alinga kite bana yeba kende poto papa ki solo kele alinga kite bana yeba kende poto bana papa Mfambanza bien sûr papa Diangenda alinga kite bana papa Mfambanza ba kende poto yoka kuli solo mo papa Simon pamba te likambo yango et sengela ki etikala na famille ya papa Dialungana ba onde bazana bonkoko ya nkamba bazana bonkoko ya lingomba bazana bonkoko ya famille na bango nyonso oyo bana papa kisolokele bana papa Diangenda bazana ngote bana ko zamaile mindele bamoni tamba solo ba français bi biso toza ba intellectuel biso non intellectuel na ndenga mabete na so sala paka mise au point nga eza po mona mongal papa Armand papa Sami akendeki poto so diplôme d'état papa Armand so diplôme d'état oh non au biso ça ba intellectuel azo diplôme d'état wapi akendeki poto na classe ni deuxième, troisième, quatrième année des humanités. Bakenda ba pote. On a zolo ba soki na kosi ba contredire ngai.
papa martorel qui n'a pas à 3 ans battant na université nini na ça les polémiques mais ça la mise au point école à pilotage et là l'école à ça école à chauffeur ko école à ko pousse mutuka voiture yango bien école à pilotage et tout ça là ka école CAMS 3 mois o yebinde ba futa ba pousse la mutuka musuku tunga mwana nga Armand ayeko la voiture kaka ne chauffeur tango yaka aziko la voiture ici ya bandi ko pousse ni voiture kaka na après 2 jours na sali polémique te na so la ça grandeur ya famille ya papa Fuma Mbanza baonde batikala kana eloko wana baonde fallait batambusa lingomba tozo lukao papa Diangenda papa Kisolokele papa Dialungana kasi baza na kati ya libota ya papa Fuma Mbanza tolingi miracle nini tolingi ngana sali so point na ebi ke tango bato hotel ba po bozwa yango so blingi ba débat to vanda to kotala yango to komona bina eza ndenge wana lelo ba on tambusa lingomba na ndenge elongo bani ba vandisi pe idéologie ba vandisi. Voilà, merci Matondo mingi boyoki papa Apo Salima ingénieur tos ingénieur maindo ingénieur le tete oyoki tango papa Apo alobaka likambo ya tata Simoni Kimbangu pa Apo tolingi toyeba lisusu tata Diangenda azalaki mwana ya tata Simoni Kimbangu tata Kisolokele tata Dialungana mais to monaki na lingomba ete mutu azalaki kotambwisa bango ezalaki ye tata Diangenda pona nini esalamaki bongo toyebi ete falende yaya papa Kisolokele yende mutu atambwisa lingomba esalamaka lolenge bongo pona église au hasard ezalaka te tanga makandingo wana yende papa Diangenda kontima yende moponami ye kaka papa Simon Kimbangu n'est-ce pas lobaka en 1910 na kobota malesus na 1918 wana papa Simon Kimbangu ino ozaki bana mike mission masolo ne tso ba evete la rabino ezalaki soki aye ye papa Simon Kimbangu papa Kisolokela koya ayambi papa Dialungana koya ayambi ye baso yamba monsieur papa Diangenda ye ayamba ye donc ayambi bu akoyi o kangi tata na we mais ozo kangi na nzoto te to tunaka papa Diangenda kasi lakisa kini alabi lakisa te nzoto ya ye eloko moko donc ye wana kaka papa Simon Kimbangu et sengele ki atambusa lingomba oyo et abanda ko biso de son vivant papa Diangenda moi si papa Kisolokele ngamoto na pona kai nazalek na bango suka mais moi ça papa Kisolokele ngamoto na pona kai maman Ntsalulu Pauline moi si papa Fuma Mbanza maman Kiwa Sisilo ngamoto na pona kai oui moi si na ngai moko moto na ponaka ye donc basi na biso misato ngamoto na ponaka bango mais ngai mwana ya suka pona nini kaka ngai yende kolo likambo etanga magai ete yende atambusa lingomba yango moni basidaki na bomoko makasi bande kone ba yana ye batikalaka jamais ko contredire bakene en contradiction to moni le oyo to ça ka 26 boyena boye biso to kokana to ça mutu moko bien que bazalaki banso tout nzambe Père Fils Saint-Esprit mais le la mission ezalaki na oya leki akonza lingomba akonza bango nyoso bafandaki soumis soki azolo ba muta kokosola azati soki bazana église ye toujours muta reçoit parole ye muta le kaliboso azwa diloba donc yende motu etangamaka atambusa lingomba et lokola kaka ezali mokili ezali organisation avec le temps kotala ndenge lingomba za ko évoluer et ko komake et ko mona nake batia yango yazala chef spirituel papa Kisolokele chef spirituel premier adjoint papa Dialungana yana yami balé chef spirituel deuxième adjoint mais yé motazo tambusa et puis parce qu'il na parfaite collaboration batikalaka ko soit na ata okolomogote lelo tozo mona lingomba lezo tambusama lingomba tambusa na papa Simon Kimbangu kiangani seconde na ba conseiller direct bande ko so bazali wana mais okomona na ba grande décision na ndenge ba fonctionnaka omona ba se concertaka sur ba se conseil ba surtout mais okomona ba grande décision pona ko zwa okomona papa Simon Kimbangu kiangani papa Zako papa Mbenza pambate papa Zako aza permanent na kamba papa Mbenza permanent na kamba mingi papa rigana koma na ye Kinshasa pona aussi privé misala ya centre de cueil ne bazo ko aménager résidence chez nous dans makambe belé ne ezalaki ko luka ba moyen ko tinda ba biloko po na ko tonga musée mutako ka depuis mingi na ozana kaka awa na Kinshasa kuna zovana na Delvaux kuna hôtel
leki na bango to ndeko na bango mwasi maman Marie ntona tant so na Kinshasa sur na poto et maman Marie Mwilu Diangenda mingi na Kinshasa moko mona na prise ya ba décision pona ko kanga likambo bango misatu papa Simo Kimbonkiangani papa Zago papa Mbenza so bakangi ndenge ezali recommandation ya papa na bango ya papa na bafuma Mbanza so bakangi likambo bakozala kaka bango misatu te ale babengi sikoyo bambuta informer bango tala programme ezali boye papa Katembo papa Umba papa Mududu allez sima bango baza ba premier suppléant baza Silbas na Nkamba babengi bango tabi kambeza bizabo ale pour ça là mikanda ekende puna epanzela mokili mba na tango ya siko babengi cabinet so ezali administration ale to komi ale ekei moi to fonctionnel donc baza ko marcher toujours ndenge ezali ba recommandation ya ba papa na bango Fuma Mbanza avant atika mokili na motuna na yo donc papa Diangenda yende etanga maka boko botama ebele moko mbale misatu mais bako oindre kaka moto moko oyo ndi akozwa le devant ya likambo ndenge za lelo oyo papa Simo Kimbonkiangani babotamaki bakoko bazaka ebele basoso bakufa tangu papa Fuma Mbanza dotika biso batikelaka 25 longola polo pesa na kata makambo na tia na ye tricheur batikelaka 25 mais na 25 wana yende papa papa Simo Kimbonkiangani esengelaki atambusa lingomba ndenge za kokonza yango lelo oyo ndenge pezalaki na tango ya papa Diangenda kontima. Voilà, merci papa Sikuna Belgique oyoki papa apondenge amanoli likambo ya tata Simon Kimbaka kana likambo oyo ya le 29 juillet ezali mbotama na ngai mutu nazo pesa bino émission oyo pe ezali accident oyo tata Diangenda esalamaka na lukulu na 58. En tout cas accident wana ezalaka pasi to yebite accident wana ezaka lolenge nini ezalaka yemoko tata Diangenda azalaki kokene na yenkamba ou bien ezalaki ndenge nini yebite soza na moi histoire wana koko yebisa ba téléspectateurs o balandaka biso dans les tozalaka te ezaka histoire ba betela biso azaka kokende mobembo ezalaki na ndeko basusu bazalaki baakompagnaka ye mwana retrasango molaye ezali te akutanaka na accident mais avant kende omoni ndenge ezalaki nkolo Yesu yebiseke okokufa na ekuluzu na bonzoto boye azalaka abangaka akokaka somo ngai mpenza otala nzoto il faut babeto masali babeto basete aussi peur on a connu ça akomaka na mawa omona kuvana musika zotala donc azaki na douleur ya séparation nzoto oyo ekabwana na molimo azaka kobanga moni toyokanga bafoto ekomaki akanga bafoto na bamouvement nyonso na bakorani tona comprendre te nzokani ezalaki pete papa bobe mutu azaka kokanga bafoto ngoma nzau ngoma na ngambo côté bafoto wana ye mutu azalaka nango azalaka na bakliché nango nyonso banini yango aza nango ebimaka mais yebi lo mo fallait ko garder ngo na ba archive ya solo mais na ebité soka sa nango nini po ebimaka nga na monaka quelques photos na mona yango penza mais le oloka za na dissidence na ebité sala nango nini eza ngambwa eza bina ngambo ko sakanati parce que za biloko yo fallait tikala le quoi tozana musée na biso mais connaissant la grandeur et spiritualité na force à papa Simo Kimbonkiangani nzambe na bi plus tard to go récupérer ba photo na le quoi tout ça musée na biso et au moment na et kota na kata musée ko la papa Diangenda avant départ na ye avant tika biso quelques mois après avant pardon akangsaka ba photo na bandimi à travers mouvement moko et so biso mokolo mobimba journée mobimba on a biso to kangsaka ba photo yango ndenge zalaka ndena bi azo mona pasi kokabana nzoto na molimo kotika biso to mesana ki na yimingi ndenge bezana ki nkolo Yesu na lobi tantôt awa amona ke na kokufa na ekuluzu bakobaka ngani ekuluzu bakobetanga basete zele kobanga na bonzoto boy wala ta kotia nzube makile kota bimanga ba kotia na moto azala kobanga somo wana na kobima koya monene nazo ke nango tina na ngomba ya Golgotha zala kobanga ndenge papa Diangenda betera biso masolo abi tango azoku mona ke akosala accident azoke ne ko voyager mais akokufa akosala accident et lambala taka et polaka ina makidon makila e bimi na katanzoto na donc motokiko
tant a moni film on est osala motoki o ndenge suer wana o les ndenge nazo toka boleze la motoki mais makila et puis mi tika na kata nzoto azara pe ko so somo wana nzoka ne ezalaki oyo ndenge ni à travers mokumba oya kozana ya monene ya kotambusa lingomba on a 58 parce que na 59 ndé tous a indépendance ya lingomba na biso 60 ndé indépendance ya mboka na biso donc on a ba sacrifice on surtout à salaki yango kotala tant que ko sala accident kuta na accident na lukulu tango esalemi tout le monde oza na kata motuka azaki mort bakufaki bato nyonso bakufaki mais tala moto ya kufi ye moko papa dangenda nzoto défiguré et pasukaki habitation abana habitation masolo na ba jeune nzoto pasukaki pona kotonga yango olezela kende batongaka bazoka matanzoto batio anesthésie pour sentir pasi wana te anesthésie elongoli pasi bazotonga yo ndenge basalaka mais ye baza ko agrafer il est to agrafaka mukanda sans anesthésie quand on ça ko ganga ou attend bakina na hôpital mais tant accident moko mortel na banzi oko illustrer yango ozana ba image on a besoin ba image on n'est-ce pas ponga batinga na WhatsApp na ngana zana ngati na WhatsApp na sur ya cabinet ndenge moto ngwe panzanaki grand car nzela kuna ya Congo central ya ba Congo soko leki mbanza ngo zo kende donc mutuka penza panzanaki ipa kufi metangwa yimo kufi bien sûr metangwa lamuki à ceux qui sont bateau bazala yuana à ceux qui sont pas Jean Kalamvu la chauffeur na ye à ceux qui sont surtout en alcima azongni na kulala ya kufa c'est mi kufi ba komi akei na ye na nini na hôpital quand batale bani ko tonga na ndenge ay ko répondre vie donc ezalaki mystère miracle monene ezalaki sacrifice monene azako sala pona biso lo poso moindo ndenge mo banda ko yebisa biso pona sacrifice pe ya lingomba ezwa indépendance nango sacrifice pe ya mboka na biso ezwa lipanda tala des sacrifices énormes oyo papa ndangenda salaka bien que nzambe mais fallait le kana be étape wana makila na yo fallait etanga pour biso lingomba tozwa lisekwa pour biso mokili oyo RDC tozwa pe lisekwa tala cannabis pour nous bimisa lingomba na biso na libulu. Merci Matondo Mingi Black Media la Jos Mbala na mane oyoki papa aposali mbandenge azo expliquer biso likambu ya tata diangenda ndenge accident wana esalamaka na 58 na lokolo en tout cas bazalaka wana bakufaka na ebite ba misusu bazaliti na moyi malelo to maintenant papa diangenda lelo to célébrer qui na 1918 na 2018 centenaire na ye on a papa Jean Kalamvu là azara chauffeur na ye akufa papa mususu wana pe ya Congo Brazzaville bazasu na bomoité ata moto moko azate on se trouve azate mais histoire Dieu merci babetela rabiso yango to yokaka tozaka même vivant ndenge lelo oyo pe to metto zo meka pe ko relater moi moke mais on mi biloko boye bongaka chance papa denge na komaka l'histoire du kimbangisme livre vert ezali. Et nous surtout les anakati à Mukanda. Les paroles s'envolent, mais les écrits restent. Il faut bloquer boyer, bino boza bilingue, boza ba jeune, boza bana, botanga kayango po eye bana histoire yango bobunga yango te. Biso be lokwa tozana na bombo toza vivant, tozo profiter pe to betela rabelo po biso be ba raconta biso yango. Tozala kate. Eza les solo ba betela biso biso tozo betela bino, c'est la tradition orale. Mais malamu efanda na mikanda lokola pe vanda na mokanda yemo lokola betanga a relater yango na histoire du kimbangisme moye mutako sabiso akosa susu mokili ezati. Voilà Matondo Mingi papa po biso to monaka papa diangenda apesaki biso bilembo meto zwaki ten ko solola na etende to solola lelo na papa Shimo soko komeli pe lettre azui pe azongi selio pe réponse yo moto zalaki na yebo solola ki peut-être betelaki yo masolo moko ezali ko sala manakat na mboka na biso to elekaka bo solola te peut-être li solo moko bo oyo monaki yango to o ezo sala matina moko mo lelo to solola mingi na otanga komolo ba ninga na papa Michael PDG oyo azali lelo moko ya ba membre ya chorale ya bana classe Ngilima moninga na papa Mapeka tozana bomoi papa Ntsakala papa Depi Mbatika biso ozuka ba mama Makisi moi c'est ya papa Molonga ni ya papa Mbenza mère Antoinette
Baninga to comme classe moko 3e, 4e, 5e, 6e des humanités. Maman toi na baninga. To za be génération moto ankola. Ce qu'on a bossé en 63, en 62. Toi na baninga. Na tango balimbisanga nga mabete tango papa mbenza ndenge ezalaka azolinga mama nto po ezala ndenge ya libala toza wana toza baninga tozokende na nkamba na ba 80 vers les années 82 83 toza baninga biso toke nkamba loka mama to azali camarade na biso okosepelati onanga na feu de pion olia tala kaka mwana nzambe te azoya epai ya ndeko na bino mpona na ndenge ya bolingo ya libala donc tolaki baprivilégié donc ezalaki na biso avantage ya makasi moto lobi kotini na bosani voilà ntango siko nazwi bana ngilima mpona nini toyaki na chorale moko toyaki na privilège makasi biso mbe na classe ya ngilima 82 wana toza na ba 20 ans mpona botemi na 62 toa na age ya ba 20 ans na papa Michael wana papa Mapeka papa 10 fois ainsi de suite papa Ntsakala via Delo papa Modoga Kufa dommage via Likolo donc ozomona bovanda na amina somo zaka maître ceinture noire champion d'Isaïe tango na judo maître Shiro Masakidi akina matedi pa kufa mazaki mbangi c'était yana ngamusu philo Esaou ya philo likutu bokende masolo lelo aza patron moto monene aza lipamboli bokende boye masolo bovandi bino bana classe angilima tolaki 2 promotions 2 classes il y a pédagogie une classe il y a section littéraire tolaki 40 donc 40 fois 3 et puis de quoi là 120 so bokei papa dangi na masolo bokovanda papa bobebe fait bobebe témoin lelo ngali na kuma koloba na ba télévision ko kende kolobaka ko papa dangi alobaka na biso kati na bino ba msusu ba kozala ba collaborateur nanga ba msusu ba sana nanga tango to ko se rendre compte ko mikona papa Michael to vanda ko beta masolo de ba lobaka na biso makambo yo lelo eza biso ba po aloba na biso abita so masolo ndenge batumbaka Sodome na Gomorrhe to tu ne papa bananyo batumbaka Sodome na Gomorrhe azibita so ndenge Sodome na Gomorrhe zaki ya kutumbama tala boye na boye mabele kaka mingi batumisa to baka okutana na nanyo yo boye na boye pour tango albi bon bazo solo là papa est-ce que batata 5 ko bikisa ma 5 bazate aloba na biso polele batwe batumbaka Sodome na Gomorrhe. Je cherche des poules. Ce sont les 3 fils de Papa Simon Kimba. Alors, Papa Gisolokele, Papa de Lungana et moi. Bisonne de Tumbaka, Sodome et Gomorrhe. Donc, tu as la chance de belé. Boye, boye. Papa Yasso, mais oui. C'est quoi le solo Nenge Zalaka. Azo relaté bino yango. Tu peux la guerre. Donc, tant que tu commis boy. Donc, tu as maramé belé, tu as maramé belé. Raconter ce maramboana nous surtout là. À expliquer biso ndengenin pour abandonner la biso en transe à travers femme moko bolé à leur ans souvent m'gete maman bebobi. Azo ba biso ke ngam na zo ya katina ye. Nga, mais bon meko ko bebi sa te so bo bebi si na ko kima bino. Nga izo kangami na nga boko découvrir mokili mobimba. Ugeba makambu nyonso et loko moke chapaka ngai te so naza awa nazomona ti même na Asie c'est moi tu es créateur des cieux et de la terre azu biso boye papa diangenda kontim azu la biso boye les astronautes na poto moto bakene ko mona c'est moi poto tu ko takiner na ba question et puis na biso anda ko bomba maté abi muto pa mona kana espace c'est moi les fils de Papa Simon Kimba. Donc tu as un privilège on a papa dangena mané komi la que c'est pas na biso ki azali nzambe ay mo kolomoso so na vandi na stade na continue à la match ya Bilima joueur akamata zibala kati wo ba to sepeli wo ngana mengana moni satana azibal akeko tia ekoti na filet na poto wo ba to sepeli bato basepeli ubi wo menga na moni satana zu ballon ke kotia ko banda mukolo wana na kota ka lepeli na tikela so kota stade na bimanga libela pa mati nyonso beta maria bale na kata stade na mukili mbamba c'est de la magie c'est de la sorcellerie ya ngona na kota kana ngaso ce stade te na bana kota ce stade te po ezali magie kisi
ti bata komisaka bato komisaka bale oh Messi oh Ronaldo oh Bachebi yango ngana kiparata tuna ba vina ngaba papa mabisi fu mutoto amina ngaba mais papa Diangue n'a pas betaka balle to ngona ka pa betaka balle to c'est normal il y a voix normale ya kisité a petit balle ya voix normale mais tant on zaka déchirer wana oyo ninga bukana ka wana atira mais balle ya voix normale okobeta ezana ngolisano abiteke bana basaka na balle te mais oyo to mona na ba compétition internationale na ba compétition makasi ça magie. Et ça magie, yo mon été wa petit balle, gardien balle atiki mais kasi ayambi moto te. Ayambi moto. Donc biso tozaka privilège papa d'Angemboya moko nzabule lelo tomoni yo fungola ya lola toluka kezali toye bakate yo toye bakate ndeyo ozali nzambe. Donc papa d'Angenda ami lakisaka na mo papa bana bengaka tatan voilà. Mais à travers la courage des enfants qui m'ont corrigé, papa d'Angenda nzambe. Ah bien, Nzokande, Azana voilà te mazali nzambe. Voilà. À travers Banze Mbwana ya Koreki, donc Koreki mtu ala kisaki divinité. Bon nzambe ya papa Diangue, mutako chango tembe azate. Doit tembe azate. Koreki la chorale des enfants Kimbangis. Ya mone chorale wana ezalaki na bitumba makasi. Lokola papa linga chorale wana mingi. La qui bonzambe à travers chorale wana. Pe lingomba ko comprendre que papa Diangue nazali nzambe à travers Koreki. Yango wana to komaki na orgueil. Pour attendre le mwingili manakota na Koreki to komi na orgueil, ça tana koti kat na biso. Ndenge to bonisa ki ye moko papa Diangue à travers papa Simon Kimbango qui ngata ngozi bokonzi to ko créer ba résolution et enfin to boyi ba résolution to kendaka na monkoto. Et to kenda ko vanda na monkoto pour to ki orgueil wana ki biso to zali bana moko papa lingi biso mingi la pauvreté. En principe ndenge zali ino de la jeunesse kimbangiste ijiki. Dieu merci papa baye biango lelo et bon pour tambusama il faut que mo konzina yango autana Koreki. Pour ezali noyau de la jeunesse papa bloga ba comprendre moni papa ijiki ko zonga na ndenge na yango ne papa dange na lingila ka ezalela. Voilà. Merci Matondo mingi vraiment to konoka lokola mbula te to comme na biso ko citer maître Nzoube le secrétaire de Fliki Matete oyoki ndenge papa apo en tout cas et ça la koye sengomi sozo ka papa apo salimba ndenge Kevin Kingereza na sima caméra azoyo ka ndenge ye kutazalaki mwana muke biso pe tozalaki bana mike en tout cas nde tozo esika ba tata na biso banoko na biso tozo ka lisolo ya tata Simon Kimbangu esala ka biso elengi makambu ezali ebele to konoka lokola mbula te tozo kende nango malembe papa apo aboya kana mutu te mutu nyonso ye ayambaka soko za na mutuna na yo okotuna yo akopesa ye yano papa poto komi na biso na suka okoki koloba nini na ba oyo bazali kolanda yo na poto na Afrique na RDC ko koloba na bango nini na koloba nini ngana toni bino botondi pamba te bino bozabana bozaba journaliste na ebite nzambe inspiré bino na posa na loba kabi na koloba mais occasion se permettre ngaraté na kenda nkamba na ngasa l'émission na petit nga Christian oya preski ta se permettre ngaraté pour mosali le kaki mingi ta na vandi ngabi ifuna loba kaka na sana makambo na lobela makambo ya butako kiadi na lobela ndenge ba papa bayana mokili ba vandi be ba vandi na biso libela ba kotika la libela nena lebi à travers famille papa mfuma mbanza ndenge zo continuer ngeza ko travailler ezo tambusa lingomba tambeza songi ngabi on kanisa ngazalaki nango elongo bani ko kisami encore une fois na tondi bino botondi ta papa donc papa baza troll ba nzambe ya solo donc tout ce comme un grand catcheur ya mokili grand magicien alors ça va miracle nouveau penza et au lieu de peser chance bah tu vas go bouder ko critiquer mais tout c'est là yandenge kuta osakana te donc makambeze belé muke ne bobanda koya to banda ko solola mingi ngana toni bino botondi na éviter bino nde ce qui peut bolbi na pesa mbote na pesa ka mbote voilà pesa mbote sika bat no nyonso bazali kasi nyonso bozo kutana eko simba na ngona na lobana bango eko simba kotaka papa Simon bango kyanga ne liboso botala mutamokilité eko simba na ngo bosala toujours na courage maman Rosette papa Paulin maman Rosette moi sikitoko ndeko na papa Paulin donc mbote na bino na kopesa mbote lisusu ya makasi koleka bandeko na bazana ngola leki na papa Lema
azape na Angola kuna ba petit nanga bantimambala ba petit riquet na banki wa barike aussi petit nanga Nsami Pingula ba baleki ponga za vie ba mona ngalo kwa jeune mais na vie mbiaka ilo ba jeune caméra mais azo seka azo comprendre te donc mbote ya trop baninga na pe ya mokili ba mimoso ba nenge ton abi mais yo pesa ngambo te pona nini atanga na sa muta musique ya mokili bon certainement ya ngwana poza ba mbote liki nanga Chantal azalaka asambelaka na kora na paroisse à Saint-Ouen alinga kolata mika et voilà avec kotiko mbote na yo ya trop ya mingi penza ya mingi na pesa so mbote ne baza ebele sino bani koloba awa masa na so ami na benga master mais moni ba fonction to koma na to ba so master te ami nanga papa Mao ami ya aza pasteur na paroisse na so ya Saint-Denis na France. Mwana matete la quartier Kunda. Les dirigeants. Les dirigeants. Il y a mis benga maître Mukumbusu. Pour baza balabala mona ba maître Yorgo na pacho. Na defend pacho maître pacho. Yo pesa ngambo tete yo za fo. Na pesi mbote, il faut pesa pas ma mbote, il faut pesa papa dosté. Bibi mwana matete bazanga na kinta ku meta nke poto azongi ayoteka parcelle. Ateki ndaku. Ami na ngoso papa Médard na kuna na Londres na Grande-Bretagne mbote ya trop. Pino surtout boza bambote boza penza batebeli si na pesa mbote na nani na kotika nani batoaze belé pour na milieu pour toujours tourner émission la veille il y a le 29 juillet 2021 donc église au hasard et salarati donc ngana vandi na zana cabinet zo bango sans flatterie so vous venez papa si mwimba nkangani ngana zo travailler na ye au centime na travailler na papa diangine ozana papa zako tant au sarné l'administration côté cabinet ne ba bête la cabine ma solo ba sur lequel papa ça ko surprenait même ba professeur ko ba sabakine ba on ba docteur papa ça ko kalaté so ko m'appelle docteur pas de défendre thèse et kalaté d'ici quelques jours bien 1 ou 2 mois mais bien pour papa ça ko mais a surprenait ko so mbula na mokolo on a professeur sabakine il a déjà livre na nga ya on a comment makambo ya 26 ah puis mais azana maeli moko même si tu es professeur d'université non toko se galé na été personne professeur Sabakino azate lelo donc on a telanga bi ne va na komisa papa ki solo kele kolbe papa ki solo kele donc akenda na yeme azana yekaka hôtel baba mbenza na avec son calme adoucissant denga tambolak denga zo kende permettez vieux moko humble ami qui dit ça là moko zalate hôtel mais faut mamanza mo maye mais sur le bindengwana les gens de mauvaise foi il faut mamanza nini voilà on a koloba yangwana en tout cas merci beaucoup ngane na toni bino botoni ezana ngombala ya sukate po banda oya boza toujours le bienvenu. Merci Matondo mingi ya solo boyoki papa apo salima mwana mongala ndenge alobaka kaka ndenge asepelisaka batu nyonso vraiment to bosante ko pesa ba banso bandaka biso na mikili ya poto pe na mikili ya Afrika to zongili susu ko pesa papa Mao vena biso ya matete noko na biso papa na biso to pesi yo mbote mingi na bosani na grande sœur na yo mère na biso vraiment yepa kendaka skala mingi te to pesi pe susu mbote mingi to bosante ko pesa Patrick Kiamena États-Unis d'Amérique to pesi famille Yves Unamoyo na Londres na France to pesi bino bambote to bosante ko pesa ingénieur Etose ingénieur Maindome ingénieur Lutete pourquoi pas to bosano pesa Clovis Kingelez Brunet Kingelez Acacia vraiment to konoko la mbula te to pesi pe maman Gilles Vansila telo maman na gradi to lenge na Paraclet Kiangani nazalaki ngai moko te nazalaki na équipe technique esalisa kingai na sima ya caméra nazalaki na mwana mboka ingénieur Kevin na réalisation nazalaki na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google Soda Makas coordination ya DT Landry Kingelezi soki tata Nzambe abateli biso to monani mbala ya sima bye bye. Hello guys, can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? DT Landry, this is your time. Are you ready? Na memele bindo isolomo gango beza nakutani na shende moko eleki ba shende nyoso na mona na YouTube émission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien yoso ya malamu oyo
papa koki kotala na bana eza wapio tunanga na yebisa yo shenango eza ya nanyo tunanga na sosolisa yo masolwango eza ya nanyo Shelandri Kingelezio Shelandri Kingelezio makambo ya solo eza awa Shelandri Kingelezio makaga ya solo eza awa Shelandri Kingelezio masolo ya solo kuna teo Shelandri Kingelezio abonnez-vous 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 massivement abonnez-vous abonnez-vous kobosana teo Shelandri Kingelezio abonnez-vous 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 mwana mama niese tulenge nyange ya Clovis ya Brunelle ya Annabelle ya Gladys le Alfred le Kanene le Kakage no kwa Kevin no kwa Kesiae no kwa Armelle papa Gladie papa Paracle papa Banebele Le pot de maman Gilles